baraporter ya magazine kingmage na cadre a toujour ya kosala mosala kitoko kaka ndenge ezalaka na république democratique du kongo bosemba mpe boyebaki tokitaki awa na vilage ya okala ntango tokomaki tosalaki quelque constat ndenge nini population ya kotoba vivaka ye ngai ye tokomaki na institut loando salem esika oyo toyaki kosala konstat ya ékole oyo ndenge nini bana batangaka awa baza kaka na optio moko pédagogie sikoyo

donc eza kaka mabaya moko baniati nyati yango misatu nde mesie akoti abandi kopesa kor bongo talamwana oyo ye anekuluna te bokantie akuluna po lishete pembei na ye m soki kaka cour esili akoti mbala mwa bilanga po kope na ye nde yang wana mosusu pembei na ye chasseur bomoni anyati boye yango nde saki na ye aobangamopepe ya emema yango po

Et notre entité qui est confiée par l'État dans de telles manières, nous vous demandons, vous le président, de nous doter les taux de des biens harmoniser notre entité, c'est-à-dire notre école au sein de votre paiement. Alors, nous vous demandons aussi de nous doter avec le fourniture scolaire. Parce que vraiment nous sommes là en train de vivre misérablement et même les enseignants ne sont pas payés. Alors nous demandons votre secours de faire la démarche de faire mécaniser et, et cette école avec tous les personnels des enseignants qui sont ici au sein de votre groupement. nga kaka na baresortiscat nyonso ya province ya sancouru surtout mingimingi ya vilage okala babwaka misu awa na ékole oyo po soki basali quelque chose surtout batongeli bango ékole yabien awa bamesie baprofesser bakobima na nivea akosakana te oho tolobaki te tolobi tozotala tozozimele